Joyeux Noël na bato nyonso. Abi ici c'est ma quax mama lopango na Canada appellation bien contrôlée. Bah, joyeux Noël à tout le monde, joyeux Noël à mes fans, mes abonnés, mes ndeko de moi. Joyeux Noël à tous. Surtout mingi mingi na mama Mado oyo abotela bino la star congolaise. Mingi mingi na mosage singe blanc. Tata lovango na Canada, mobali ya bato ya libala. Awa wakala mingi te mbula 15. Joyeux Noël à tout le monde. Mes abonnés, mes fans, mes ndeko. Bobosana te ke toza joyeux Noël lelo le 25. Eh, biso tofetaka biso mibale o. Lokola tozwi nano ngolu te parce que ezalaka ngolu soki bana baye Nzambe akosala na ndenge na ye. Ben bobosana te ke mwana bino mwa ba chweke, mwa ba PayPal, mwa ba Ria esala bien. Joyeux Noël à tout le monde. Joyeux Noël à maman na biso Mado abotela bino mama na Rancy. Joyeux Noël ya mama Rancy, joyeux Noël ya Garciana, joyeux Noël ya baleki na nga tout bana na nga. Bobosana te ke toza na ba rideau yaya, ata bozo fete wana rideau moko osali nango 4 ans, 5 ans. Rideau osali nango 4 ans, 5 ans. Mbula mitano yo osali na rideau na kati ya ndako yaya. Oyoka soni te. Oyoka soni te, mbula 15. Mbula mitano plutôt. Osali na rideau na kati ya ndako yaya, ata ngemosh. Hein? Ata ngemosh. Bozia no na tiela bino nini oyo. Joyeux Noël à tout le monde, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël. Na bino nyonso bato bolandaka nga, joyeux Noël. Eh, ba mama ya kilo, ba tata ya kilo, ba tapi eye. Ba tapi eye. Ba tapi na nga eye, ba rideau ezali. Ba rideau eza. Bozana. Voilà, biso toza awa toa na ba rideau, toa na ba tapi. Ya mwasi, tapi na rideau mbala moko. Kosazarde te, wana mbongo no tinda na yo kaka Italie. Mais ya boye, moins de 400 $, moins de 300 $, okozwa yango ti. Tapi yango, tapi eza lavable. Moni tapi oyo eza lavable. Lavable, okoko okoki kosukola yango ata yo moko, ozwi ka savon na linuka, obimisi yango na veranda to na balcon, obandi konika, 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 konika. Donc là, là, voilà, joyeux Noël à tout le monde, joyeux Noël à bato nyonso, Nzambe alola pambola bino, surtout mingi mingi na ba abonné na nga, Nzambe na lola, Nzambe na bolingo, apambola bino. Eh. Nzambe na bolingo apambola bino. Bozela parce que joyeux Noël à tout le monde. Voilà. Po ezala boye. Po ezokwea awa na olongola yango après. Joyeux Noël na tout le monde. Joyeux Noël na bato nyonso. Joyeux Noël na ba mama, na ba tata. Joyeux Noël à tout le monde. Joyeux Noël ya bato tout. Bato balandaka nga, tous mes abonnés. Joyeux Noël na bino nyonso. Bomoni epa na nga, nasali yango boye na système ka ya boye ndenge ka ezalaka. Joyeux Noël à tout le monde, à tout le monde, à tout le monde, à tous mes abonnés, à tous mes fans, à tous mes yaya, bandeko bana, bakoko. Joyeux Noël à tout le monde. Donc voilà. Joyeux Noël na bino nyonso. Joyeux Noël na mokili mobimba. Joyeux Noël biso to fêter yango kaka biso mibale na père, hein. Ka ndenge ezalaka. Joyeux Noël na Rancy na Mamado. Bosambela mingi mpona Mamado. Mamado aza vraiment na, hein, nzoto ezo eninganaki mpenza. So bomona nasalaki video lobi te. Mamado aza vraiment nzoto eza ya koningana quoi. Nayebi ke akomi mokolo mais nalingi nano sikoyo te. Joyeux Noël à tout le monde. Mbote na bino nyonso. Nzambe alola akomisa biso na 2024. Yaya, tolonaka, tobukaka oyo kaka oyo tolonaka. Joyeux Noël à tout le monde. Donc joyeux Noël à tout le monde, joyeux Noël à tout le monde. Awa lokwa malili eza penza te. Il y a pas de neige depuis soki 3 jours. Moi foyer kaka, malili ya makasi te mais moi foyer kaka na ndako esalaka bien. Joyeux Noël à tout le monde. Joyeux Noël. Ndako ezalaka boye, ndako ezalaka bongo yaya. Bongo ndako yango lingi ezala ndenge nini? Ndako elingi ezala ndenge nini? Ezala ya mabende, ya ba vitre na ba vitre. Yaya, biso wana biso te. Joyeux Noël à tout le monde. Je vais changer les rideaux. Voilà ba ya mwasi, ba rideaux na yebisaki bino. Yango yo. Sikoyo tokomi na Louis Vuitton. Louis Vuitton tapis rideau. Tapis rideau. Bongisa ndako yaya, ça fait 5 ans, t'as le même rideau. Rideau de Dollarama, de 15 dollars. Mais moko pe boye, eh, moko pe boye, hein? Eh, moko pe boye. Eh, moko pe boye, yaya. Sombaka ata mwa rideau ya bien ti. Hein? Sombaka ata mwa rideau ya bien ya mwasi. Boni boye. Sombaka ata mwa rideau pe ya bien yaya. Osombi pe mwa rideau ya bien ya mwasi. Otie pe na ndako, bato pe basepeli, baye na ndako basepeli. Kaka kofinga makwakala, makwakala e, makwakala bala mosutu e, makwakala e. Bino moko boza na ba rideau ya bien te na kati ya ndako na bino. Bozaka na ba rideau ya bien te. Boza biloko ya malonga te yaya. Bolinga biloko ya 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 nini ya ya ngwanzu te, mais boza na biloko ya malonga te ma chérie. Eza mobali eza mwasi. Bwana ndako ya mabe makasi. Eh babi o tout est vanité, je m'en fous de ça. Vanité, vanité eloko nini? Vanité to totambolaka nango, tolalaka nango, tolamukaka nango. So okufi babosani yo, tobosani. Soki okufi tobosani yo. Voilà. Na Noël na ngai. Noël na ngai yango. Noël na nga yango oyo. Na décorer ndako na nga na façon na ngai. Noël na ngai yango. Au château. Au château rouge. Château, château rouge. Château rouge na ngai yango oyo. Eh, bongo ba rouge rouge makila ma Yesu. Château rouge na ngai yaya. Nalakisi bino te me nabikaka ke ndenge na dekoraki ndako na nga yango oyo. Château rouge na Canada. Château rouge na Canada. Merci beaucoup pona pona kosala ba abonnement na bino epa na nga. Nayebi eloko napesa bino te. Merci beaucoup Masola Jonas coach Ibenge. Sans oublier Dikina TV de moi, hein? Dikina TV, moi c'est Abatou. Dikina TV de moi-même. Raissa Pindi, ba joyeux Noël. Batu nyonso tolandaka landaka na ba vidéo. Ba joyeux Noël na bino nyonso. Nzambe alola apambola bino. Apesa biso lisusu makasi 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 ya koluka vie. Bandeko na nga, sono abike to changer, to rechanger te. Pourquoi je dis ça? C'est-à-dire kofingana eza problème te. Oya bino mafinga eleki kutu ndenga na banda kosala. Surtout pona bandeko na biso ba comédien. Na souhaité bino nyonso ba joyeux Noël. Ba tutu na ba yini na nga tolobanaka te. Nga kutu etali na ngonga te. Ça c'est kaka na lobby. Bino bolobisa nga te me botala nga na musika. Mama Congo joyeux Noël. Mama Congo joyeux Noël. Eh, Mama Congo mama Kipi. Mwasi ya bato ya papa Jérémie Ependa Bobo. Joyeux Noël. Nakota live kala mingi te. Nakota live po tosolola. Tapis ezali, rideau ezali. Ba chemise pe eza. Eh, nakota live kala mingi te po tosolola yango. Osombi déjà biloko tolie déjà na Noël Nzambe kumbama. Mais sikoyo, est-ce que o changer rideau ya ndako na yo? Est-ce que o changer tapis? Makwakala lingaka kolakisa yaya nalakisaka. Nalakisaka penza. Eh, nga penza ko nalakisaka na nga. Nga alakisaka. Nga alakisaka penza nyonso. Nga alakisaka. Eh, nga nabombaka lisusu te parce que bino moko boyebi kutu ba vie na nga. Boyebi ba vie na ngai avant kutu nga moko naloba. Sikoyo nalakisa te bona sani. Omona bato bakokɔta neti ba Chantal Nzuzi oyo lipopotame oyo ya Paris oyo. Chantal Nzuzi akoya kaka o oh, eh, ndako lokola nganga bo makila ma Yesu. Makila ma Yesu ezalaka wapi? Ezalaka eta motane te. Mama Timba na kati ya Irlande, merci beaucoup. Mama Timba nayebisi yo. Juliette Kanza de mon cœur, Myriam Musambu, merci beaucoup na bino nyonso. Ba joyeux Noël à tout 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 le monde, tout le monde, ba joyeux Noël. Omoi ntango bino bozala bobimaka kitoko, omoni moni baminda oyo yango nde ebimisaka bino beauté. Dikina TV, joyeux Noël. Raïssa Pindi, joyeux Noël. Noko Liandi, joyeux Noël. Mama Congo, joyeux Noël. Et c'est de Panama, de mon cœur, mon cou, mon bras, joyeux Noël. Mida la Taylor, de Mukuse, Bisumba, Suba na mbeto, Asumba na mbeto ya mbanda, joyeux Noël. Jonas Masola, Jonas Coach Ibenge, joyeux Noël. Didier Masuki, Mobala Mandefo Pembe, joyeux Noël. Irène Masiacho, Liboko Ndambu Likango Papa Rali, joyeux Noël. Para Para Fifi Banza Rita, joyeux Noël. Joyeux Noël. Maman Jeannette, Babi Bosolo TV, Glonifa Bosolo TV, joyeux Noël. Babi mwana poto akatani. De mukuse na lingako te ti tokota 2043 na lingana na ngai yo ti. Joyeux Noël. Moyibi asoso asupa unu, joyeux Noël. De deda de moi fula ngenge de kati, joyeux Noël. Marie lo mwaka mama na presence. Babi mama ya mwana na biso azobota na sika tosi toyebi kombo me na koloba te. Joyeux Noël. Joyeux Noël na bato nyonso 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 nyonso. Nani natangi kombo te? Oka kaka otangaki kombo na nga te. Bafani nyonso joyeux Noël. Na mobali na nga, mobali na nga, joyeux Noël. Ye wana otala nga. Amona te po ani na ozwa ba photo joyeux Noël. Ozwa ba photo mobali na nga ezalaka beauté ya ya. Botika ko eh ah bogar. Na âge oyo akomi nango bogar. Yaya bogar ya nyama. Bozwa ba capture yaya. Zwa capture esala bien. Donc voilà, joyeux Noël na bato tout. Joyeux Noël, biso to décoraki ndako. Mundela décoraka ndako ne boye. Biloko wana eza nango soki ya kala ya miwisa wolo wolo. Mais mundele a décoraka ndako ne ka boye. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Joyeux Noël à tout le monde. Merci beaucoup. Ngana mama bokilo nanga na mwana musala ya mobali nanga tango bazalaka. Joyeux Noël na bino nyonso. Bon, à suivre quoi. À suivre et puis ba tapis, tapis eye na ba rideau. Oye oza na Canada soko lingi na tielo na poste te, benganga solola nanga leka na ndako me na ndako nango kokota te, tosuka kaka na balcon, ezala o neige, tosuka na balcon. OK? Tokosuka ngano na balcon, rideau eza ti na se. Ti na se penza. Donc voilà. Ndako nanga na décoraki yango boye na ndenge nanga de ma, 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 comment, manière plutôt. Voilà, na décoraki nzako nanga boye. Merci beaucoup. Nzamba lola.